Awa tozana komina gimbatike simetere. Komina gimbatike simetere. Ndeko tomoni bate maboko boe na la police azana ni. Atuka vuma wa pecho yo bise mabilo si tolembi bango. Loko a cité mure fonai ba kote la bango ya ba simetere bateka. Ba pecho ba koma ko sa ba basi na bango. Ba pesa bateka. Ba banda ku ba koma ko futi na ba simetere na kati kuna. Ba pesa ba kombo quartier mikuwa. Pardon malembe. Quartier Mikuwa, c'est-à-dire. Et ça, quartier où on est basé, bandako ne basomba somba. Bandako basomba na kata simetende yamba. Yango ba benga quartier Mikuwa. Parce que ndenge la police était maboko na pondu boye. Yo kokolo banini. En tout cas, papa na ngai. Yo pe ko ko lemba biso te pona ba image. Ba petit boye baza tout comme ndenge ba zuwa ba boye. Ah wa ko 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 vanda te. Ata yo pe ndenge zuwa ndenge zuwa ba image ba ko mono pe akoka ngelongi nayo akoba bikira yo. Ndo ato apa kenda ba Merci beaucoup. Ce qui va me dire, c'est que nous allons à partir à 11h22h. Wana na lien. Au kiti la kifuta awa, au kiti awa na se amai, nous allons faire une opération na bango. Au moment où nous allons pondu, mais c'est un homme très très dangereux. Mais le lot est maboko, yo moko et tanke mon conti. Le col à toche maboko, tu retiens d'ailleurs qui des droits. Bandeko, oh, basakane na quartier, ba yeba. Autant la taille na été. Et roi azo mona na mona muke mais na butu soka meli bombe aye munene bombe merci mon major liloba na yo koza nini par rapport ya nyoso liloba ezali ke biso bandeko ya kimbateke tozala na bomoko tango moni batu ya boye bazana milele bomba to fanda bazako bata na baba pango bazo futela kana kata cimetière awo yaka ko denoncer po liloba ibi muninga lobi bako iba yo. Ce qui est pour moi, c'est que je suis venu à la police et c'est trop tard. Or, il faut qu'on dénonce avant Baka Tabino. Merci beaucoup, mon major. Mboti ndeko. Bantu muni major atio maboko wana ba pondu boye. E uti ba pondu. Galanga ya luba wa. Papa. Ba pondu e uti wa. Ba ponda koko na bino. Abana na biela. Ye mutu atindio. Ye mta tindio buka. Galanga wa. Ye mta tindio na pondu. La police est kanga gona yer nini na pondu. La police est quand on a air ni na pondu. Répondre en awa. Beaucoup na pondu o na air ni. Na yo côté na yo kayo. 3h 4h. Mpondu ngo zongwa. Koko na minon tatinda ko na pondu poke na ngwa. Kombone nani? Kombone nani? Ko nani? Abela. Atinda ko na pondu po yo ke tekela. O ke teka ngwa. E bongwa ta yo moko papa. Pondu ya ko teka ba ko buka ona ba nzete na ngwa. Na ba nzete na sacha salite boye. Yé mom ta ya ko kanga. Do yo memi kaka ye ya ko kanga. Ah, ndé la police tio maboko na pondu ya boye. Nini yo ko loba? Papa loba na nga yo. Loba na nga na loba na otala nga. Pondu oyo yo ziango ba kangi yo zolo ba ke ba pesa to te. Ndé la police tio maboko yo ko senga na nini? Yo ko senga nini pa la police? Je suis un peu plus de temps.
Baso luka tonga bimere luka mongo ye chaîne qui toko boye aiba pondu. Ma condition va sur la bataille solution so ba ngisa. Ba tuba rutsi na bilanga bango yeyo. Azadi ala capacité bilanga. Da yebe la rutsi na bilanga ngelo na pondu kuna. Attendez.